Bande kobana mboka mbote mingi na banda kuna bino na ebike boza ebele boza kolanda Sentinelle TV boza kolanda les messagers proverbe 30-30 boza kolanda Didier Forme ya Malata Kala boza kolanda Pasteur Salomon proverbe 30-30 on dirait kamongalema na Manchester na résidence na ye esika wapi tozwa kolobela ma sango ya Congo ba sango ya Congo ekomi pasi etikali Muke Kabila abine la biso na mutu etikali Muke Kabila asakana na biso po asakana na biso parce que Félix Tshisekedi il faut se ressaisir ou tokobengana na Tshisekedi na Kabila parce que c'est inconcevable que Kabila c'est le moins à pouvoir, mais Kabila a continué à manipuler le pouvoir, à manipuler la justice, à kangabatounenge alimi. C'est connu de tout le monde. Bino batozo kanisa ke révélation Ibrahim Kabila ne ekoya ko fungola bino miso. Kabila azalaka congolais te, so Kabila azaki congolais, nenge Ibrahim Kabila utikolo ba akoko zo jamais ba ennemi ya papa na ye, ba Alexis Tambo Mwamba ba Rwandais oignon so babunisa ki papa na ye ba Bizima Karara akomisa bango baninga na ye soki Kabila azaki congolais mbe procès ya mutu aboma papa na ye sito yebango mbe atia cousin ya papa na ye Edi Kapemda na boloko te banda 18 ans soki Kabila ayaki congolais mbe alingaki jamais kozwa armée rwandaise a infiltré ba Rwandais na armée na biso soki Kabila azaki congolais la Tanganyika nini zakuna gaz zakuna mbeba Rwandais ba exploiter ngote so Kabila zaki congolais mbeba Rwandais bazali ba exportateur ya nini te ya nini te ya coltante parce que na Rwanda bazata na ndambo ya coltante alors le fait que Kabila peut ça avantage wana na ba Rwandais cela prouve que Kabila azala jamais congolais Ibrahim Kabila a outi le bango a solo Kabila zan de kona bango te parce que soki Kabila a de kona bango ba avantage oyo ba na ancien chef de l'état bazara nango mbe bazana ngo Kabila yemoko Hippolyte Kanambe abomi plus de 15 bana ya musée abomi ba cousin ya musée aboma ba tata mwasi ya musée aboma ba leki ya musée ba ya musée parce que ba bomba vérité ok vérité zaka tetu mokili mobimbe yeba ke Kabila za Rwandais Kabila azalaka jamais congolais alors Tina oyo bozomona makabila zo s'acharner c'est parce que azo banga monter ya éveil patriotique oyo eza animé par Mukuna. Ilo bali boso Mukuna atikali ko violer Chilombote tinani Chibola te mona mwaswana. Mona mwaswana mwazo ba basali deal c'est-à-dire basala ki accord. Na ba accord wana ba yokani ke Mukuna akobimisa mikanda lupango akopesa ye en échange mona mwaswana ko makanga Mukuna. C'est-à-dire il n'y a pas eu viol. Tout ce qu'on a été dans mokili mutu bazo violé ye a filmé vidéo wana abandoko ganga pe a publié ango. Donc il y a eu jamais viol. Alors ce qui justice est instrumentalisé te. Ce qui justice est ko bunda pona Kabila te. Ce qui justice est ali coordonné pour Kabila te. Mukuna bako kange même pas parce que Mukuna atikali jamais ko forcer mwana mwaswana kenanda kwa Mukuna plus de 10 fois et puis mwana mwaswana azali aventurière anarchise na ba réseaux sociaux ba balabala ye ali akamibali ya poto mbongo c'est-à-dire ba juge faut ba ke bazana affaire avec une sorcière une escroc oyo musala na iko yibabat alors pourquoi Mukuna est arrêté le Mukuna azali arrêté tout simplement pour iko bimisa ke Kabila a Yibambongo à Congo, Kabila a Boma va compagnie à Congo, Kabila a plus de 80% il y a richesse à Congo, Kabila a plus de 80% compagnie à Congo o ya kanga. Alors biso bana Congo na makambo tozomona ndenge leki Mukuna bakangi et pourtant bakwa okanga ete. Moi na le vrai Kabila Ibrahim Kabila a leki lelo émission a lobi vérité. Mbala moko mugalo abimi ake ko saisir a sali plainte ba enlever na niveau itaga mbala moko azana ba tribunaux tout ezo la sake justice na Congo état de droit na le comité et na ngongo tozoloba ndeko na biso Jean-Marc Kaboun azali na nzela déjà bazo destituer alors eloko nini Tshisekedi akoki kosala
Tshisekedi asa sali eloko munene do tokolo basiko na ngongo yo Vital Kamerhe eza nango Kabila mutu akangisi ye. Donc Kabila nde mutu asilani na Vital Kamerhe malgré moyibi de eza nango Tshisekedi te mutu asala état de droit parce que soki état de droit alaki mutu aliboso o ifu bakanga basambisa eza Kabila pona ba crime na ye na ba mbongo nyonso tu oyo ayibi na Congo. Jeannette Kabila na ngongo tozo baboy na est ya Congo kuna na Katanga na Pweto ba Zambie bakoti côté ya nani ya Zoé Kabila zo aza dirigeant kuna aza gouverneur ye mutu aki ko négocier pour ba Zambie ba botola 50 km ya mabele ya Congo. Tshisekedi azo salani Tshisekedi aza président ya nini aza président kaka na ba discours aza président asalaka te alobaka te pour Kabila azo continuer kolakisa biso que c'est lui le président du Congo, c'est lui qui dirige, c'est lui qui contrôle, c'est lui qui fait tout. Alors bandeko na ngai na ngonga oyo na uto sala émission oyo parce que bato babengi nga ba bi proverbe olobaka sute osala sute émission te nga na sala ka ba émission te pour bato balanda ngai na vidéo na YouTube bafutanga nga na sala ka émission pour na opesa ba solution na sala ka émission pour na ko sala éveil patriotique yango moni bato ba mukuna après avoir kolanda biso ba o ba proverbe ba yeko koma ba combattant ba so sala vrai combat na niveau ya Kinshasa eloko nini oyo biso esengeli to sala na ngonga oyo eloko liboso il faut ba kinwa nyonso tu ba na Kinshasa bato église ya mukuna église ya mukuna bato aseka ba chrétien nyonso tu ba pasteur fubo se mobiliser bobima ebele libanda po ba libérer mukuna parce que mukuna a violé mwana mentionnaté mukuna basali ba corps et puis mwana mwansu wana mutu apesi mbongo po que no vuzwa ba avocat ezali Shadar ba pesi dan ba kosa ki ba pesi 50 000 dollars ba pesi kaka 2 000 dollars apamba le reste nan ba pesi été bolanda ki amoye moko azoloba c'est-à-dire biloko wana nyoso tu za instrumentalisé par Kabila. Kabila zolinga te bato ba yeba kaza Rwandais mais ne longi na ye bato ba yebi ka Rwandais na misala na ye bato ba yebi ka Rwandais soka zaki mwana Kabila pourquoi lelo oyo ba vrai Kabila ba ndeko na ye bana papa na ye mususu bazo jouer na pouvoir te pourquoi ba ndeko Kabila baza ba ndeko oyo Kabila ya musée ba botama na musée tata mo mama moko aboma bango azako bomba ni donc azo bomba lisolo oyo ye ne aboma Kabila parce que crime et profita kaka na mutu akoma pouvoir na constitution ya Congo soki président akufi mutu ako remplacer ye ezali président Sénat musée Kabila akufi Kabila Hippolyte soki azaki mwana musée ya solo to ya lokuta yo yebisa biso na loi nini etindaki ya koma président loi nini ya Congo ezo permettre Kabila Hippolyte etant que mwana musée a succédé na papa na ye loi moko ya gite tout simplement parce que zaki coup d'état monté par qui par ye Kabila yango moni ba boma musée ti lelo to yebite assassinani parce que les vrais assassins za Kabila yemoko alors biloko no surtout l'air amoni Ibrahim ayeko leka ko confirmer que Tshisekedi a quatre la mama kambo oyo ba droit nyoso tu ya ancien chef de l'état mutu azwango Kabila Hippolyte azwaka droit ya musée Kabila azwaka pe droit ya yemoko do ba famille ya vrai Kabila anyokolaka bango bamonaka ete eloko moko te donc Kabila ko bima kwangolo zonso na mboka na biso te Kabila ko ya ko botola biso mboka te Kabila ko ya ko bima ganki na mboka na biso te yango moni batu oyo baza na Congo eloko ezosanga bango ezani ngonga yango oyo ya ko se soulever ndenge bazalaki kolanda Ibrahim bake oluke koto batika koluka ye ba attaquer na parlement ba benga na batu nyonso na parlement so ba kotumba ngo batumbi ba kende kinga kati ba kende kanga Kabila et Tshisekedi pona ko sauver gouvernement na pona ko sauver honneur na yo destituer assemblée longola dissoudre nani parlement na dissoudre nani gouvernement sala siko gouvernement sika sala assemblée sika bosila na Kabila parce que a humilié trop na ngonga oyo mokili momeyebi ke Tshisekedi tu ne vaut rien oza rien parce que Kabila continue ya ko anarguer yo azo continue ko sambusa yo azo continue ko silika ya ko simso batouche alors na ngonga oyo eloko ni toko ko sala eloko liboso il faut ba parquer na ba cour ba libérer mukuna parce que mukuna aza innocent peut-être mukuna ba ko poursuivre na ndenge a kosi mwana mwasi wana ki a ko pese mikanda lupango
mais akoki kopesa mikanda lupango te po mikanda lupango wana eza na kombo ya mukuna te. Mais pendant qu'il y avait viol, il n'y avait pas viol parce qu'il y a eu un accord. Moi, la moisson il y avait un accord. Alors, mutu oyo ba violé, mutu oyo ba sali mabe, yemoko ko na rendez-vous wana te. Yemoko mona moisson mutu akena oluka mukuna. Baza mikolo mibale. Makambo ba yoka na bango mibale tali bisote. C'est-à-dire cour na ba tribunaux oyo bazo samisa mukuna, faut ba yeba ke il n'a jamais eu menace de mort parce que moi na moi soana basali deal na mutu basali ba corps na mutu soko mukuna ko menacer na mort ponani et puis mukuna yo pe ozali prédicateur soko ko samba te tika ba avocat no basamba atoza na munduki atoza na ngote wangana ke otikala jamais ozana munduki pour prévoir tes photos ezate wangana peut-être otikala ko menacer moi na moi soana te lo bato salaki accord na ba corps wana ngana koki ko pesa ye makambu oyo toyokana na été puisque en réalité mikanda eza na maboko bana ngana koyi ko pesa ngote alo mabeni ngana sali ba kwa kite yo mais soki yo obandi ko silika soki yo zo ba vérité te ozala bien te. Alors Ibrahim Kabila bana Kabila nyoso ba Emmanuel Kabila eloko ni boko sala to komi na régime ya sika bozwa ba avocat boyebisa bango ke Kabila oyo Hippolyte atikala kozala jamais mwana ya Mose Kabila. C'est un usurpateur, c'est un Rwandais, batutu ba yebi, aza criminel ya na mboka na biso, ba Congolais bo yide biso to kanga Kabila, asambis to sambisa to yeba, mutaboma papa na biso nani pe azong c'est la biso biloko ya papa na biso na ba salaire ya papa na biso. Batu ba kotia bino maboko. Félicitations na Ibrahim na makambo sali, félicitations na Sango Mokonzi, me protéger ka pe ba invité na yo. Alors bana ya Kinshasa, ba wewa ba ndimia mukuna ba chrétien to sangana lokola moto moko to ke ko libérer mukuna pe to sangana lokola moto moko to kitana kinga kati to kanga Kabila eloko mosusu akosala ya te parce que Kabila azola biso ke azali konyata biso ana respect à Congo te. Congo c'est un pays conquis yenda za roi Congo oke Congo eza mboka bakoko na ete Congo eza mabele na ete aza Rwandais akozonga kana Rwanda te po sali ba crime contre l'humanité a yibi a botala ka Vital Kamerhe na inane a yibi combien na inane Vital a yibi combien parce que za ndenge na bango ta FCC so botali ndenge Vital a yibi ndenge moko pe tamwe mwamba yibi ndenge moko pe Kabila sala afongolisa ba compagnie bana na ye ba koko na ye na ba mwa na ye bana ba compagnie za ndenge na bango ba sala c'est-à-dire baza ba escroc bato ya FCC bata PPRD baza ba escroc o bayaka ko piller ko voler ko violer. Alors biloko na nyonso biso ba Congolais to telemela ngo na ba vidéo te to tika biloba loba to kita sur le terrain. Emmanuel Kisa Hippolyte Kabila a pesi biso sikoyo nzela afongoli bino miso akoyebisa bino ke Kabila wana bozomona azaka Rwandais a mwana ya Mose Kabila te to kanga ye to juger ye parce que ayibi mbongo na biso aboma Mose aboma Congolais ya solo Katange bakatange bolo bakawo batoto katanga siko bino ba vrai Katange boyebi masolo bozolo bani tala ndenge mutu oyo auti Rwanda ye na mboka na bino abandi ko boma bana na bino abomi ndeko na bino akomi ko boma bana na ye akomi ko boma bandeko ya ndeko na bino bino pe bofandi botali bozobetele mabo mukuna azali héros mukuna to sengi to soutenir ye mais to sengi église ya Congo etelema boyebi ke mutu akangisi mukuna ezali olenga nkoi na pasteur ya Mangembo Espérance Makadi bango nde baki ko témoigner que mukuna azaki na dossier na mwana mwasi oyo po mwana mwasi wana avant que na kofunda abengisaka nanu olenga nkoi pe abengisaka pasteur nani Espérance Makadi le faux pasteur le sataniste ba oyo Kabila akomisa bango mwasi na bango Kabila futa bango mbongo bango wana baki ko témoigner na justice contre mukuna. C'est-à-dire mutu akangisi mukuna po mukuna kene mona na tribunal na parquet makala ezali bongo olenga nkoi na SP Mbakadi to éviter olenga nkoi rôle nini ajouaka ba corps nini yo yalandaka parce que les accords n'a pas marché bakenda na élection ba tricha ba élection et puis les autres senga na ba président ya Lamuka Jean-Pierre Bemba Fayulu Muzito bazo boma peuple bazo sakana na peuple bazo nyoko la peuple bozali wapi bofandi nye bozo beloko moko te opposition elemba et puis bokomi ko sala ba corps na Kabila le Rwandais oyo atia yo Jean-Pierre Bemba 10 ans en prison
oya nyokola yo Fayulu oya nyokola yo Muzitu bo se ressaisir bo zonga mutu moko bo kitana mboka bo zo ba jet privé yo Fayulu na Muzitu boza libanda mboka bo zo jet privé et donc ça mène à Kinshasa bo relancer makambo parce que Kabila kendate Kabila ndaza vrai président Congo Tshisekedi déjà yo moko tala dans 2 ans déjà ba lekisi autant na ba mikolonio surtout ba yiba kambongo ba lakisi ke yo za na pouvoir te na est à Congo ba yibi mabele na Katanga kuna ba Zambie ba koti na côté ya Tanzanie bazo yiba biso mabele na côté ya Rwanda zo yiba bolandi vidéo ya général rwandais ndenga zo finga ba congolais ndenga zo seka biso c'est-à-dire Tshisekedi na histoire ya Congo okotika la président moko marionnette président moko le plus faible président moko un aventurier président moko oyo azali diabolos alini Congo te mais écoute otikali susu na 2 ans et demi o se ressaisir soko niko se ressaisir président de la république batu balinga yo omoni ne okangi Vital Kamerhe batu basepeli kangela biso Kabila kangela biso ba Rwandais nyonso ba Rubero kangela biso Zoé Kabila kangela biso Jeannette parce que na Panama Papers batanga ba kombo ba Jeannette batanga ba kombo ba Kabila ba million combien ya mbongo wa Congo eza logé na libanda fongolela biso procès pour na ba Kabila fongolela biso procès pour na ba crime ya Kabila ekozala malamu donc tosengi na ba Congolais ya Kinshasa na dossier oyo bakangi ya Mukuna na dossier oyo ya Ibrahim Kabila vrai dossier yango ya kokanga Kabila parce qu'à l'axibino que Félix aza faible Félix aza autorité te Félix aza contrôler le côté parce que lelo oyo komi otangika kombo Kabila na 11h na 11h 2 minutes bakangi c'est-à-dire atikali na pouvoir c'est-à-dire aza toujours président mais Tshisekedi aza ne président étiquette yango wana tozo senga na Tshisekedi soko lingi na histoire ya Congo otika la président le plus lembele président le plus aventurier pe le plus idiot boli bisanga na terme boli bisanga ngona bengi idiot te me bakoloba ndengo wana kangela biso Kabila juger Kabila ndengo zo juger kisa Kamerhe et puis procès à Kamerhe moni Kamerhe akomo sakana yo akomo lo bakazo sala nyonso tout sur ordre ya président de la République donc les razo tinda ba mbongo tie pa ba soraya les razo tinda ba mbongo tie pa ba leki ba semeki na ye yo mto za kotinda ye omoni na akomo sakana yo olenga nko ya lobelo ko moko malamu abi Kamerhe eloko bimaka na munoko na ye ya solo ezaka bonjour à part bonjour auto etikale za lokuta et boyebi que ça système ba Rwandais ba yaka kaka na lokuta basala génocide à lokuta basala makamno sto lokuta po bato yoke la mawa alors ezali sonnette d'alarme na yebo sabino to tika ko pleurnicher to pleurer Jacques pe belé ngongo ekomi ba congolais to telema ba wewa ba telemi etikali église na ba confession mususu elanda pona réveil to éveil patriotique kota na musala to kanga Kabila na ba Rwandais no sto benga na bango vraiment ezalaki bongo basangwa Congo breaking news en direct ya Mongalema avec le messager proverbe 3030 bo panza ngo pa batu bo panza ba vidéo oyo bo partager ango po ete bata Kinshasa ba yoka Jiji oyo azo samisa Mukuna to pesi yo 24 heures au libérer Mukuna parce que Mukuna atiko sala violté Mukuna eza Kabila mutasimisi touche a utiliser mwasi moko ya ndumba asala biloko wana soki yo sali yango te Jiji oyo biso toza basali na Nzambe kanda Nzambe ko kiteloti na 4e génération parce que Mukuna pour le moment azali bongo flambeau azali bongo Moïse oyo Nzambe atelemisi pour atelemisa Congo pour atelemisa ba Congolais ata botie na boloko boboyi ko bimisa ye bomoni nde ba Mukuna ba bimebele bomoni nde ba tebele esprit ese telemi ngongango ango to kenango likolo kaka boyi eloko moko ko te donc pona ko récapituler ko kangama ya Ibrahim Kabila ndenga la vérité que Kabila za mwana muzete Kabila n'a jamais été congolais ils a solo mais biso ba congolais to tikete to soutenir ye peto sengi ba Kabila nyonso to ba sangala lokola moto moko bazwa un vrai avocat ba funda Hippolyte Kanambe kaza sujet rwandais infiltré na kati ya pouvoir na mboka na biso pe liso to sengi na parquet tribunal à grande instance ceux qui a Gombe ceux qui wapi ba libérer Mukuna parce que Mukuna za na musala munene Nzamba bengiye ya komemela biso Kabila na tribunal ko kangaye Mukuna n'est pas un violeur mais ali accord ya mikolo mibale
bayokanaki makambo nyonso tu mwana mwasi wana azofunda eza makambo bayokanaki ye moko pe alobi bayokanaki ke ye soki apesi mukuna boye mukuna akopesa ye mpe boye sadi mukuna aescroke mwana mwasi wana me mukuna aviole ye te parce que eza bacor eza mbala liboso na vi na biso tomona moto azoviole ye azofilme yango mpe azosepela eza mbala liboso esalami na Congo c'est-à-dire so boza bajuge ya solo bolanda bavideo ya mobali ya mwana mwasi wana na Canada na États-Unis makambo azoloba bolanda bavideo ya mwana mwasi wana ye moko alobi ndenge nini nani Ramadan Shadari bapesaki mbongo donc ozomona vraiment ke bata FCC baza ba imoro problème eza problème mosusu bango balingi barésoudre yango na ndenge mosusu na bachantage ndenge bamesana alors congolais totelema tozala bomoko nzambe atiki biso te nzambe aza na biso merci ezalaki bongo en direct kamonga lema le messager prophète 30 nzambe nanga mona bino tomona sumbala sima na programme mosusu na lingi bino mingi yesu nzambe Kabila alinga te akokangamaka akosamba boyoka malobo na olobe tant que prophète nzambe tant que mosali na nzambe Kabila alinga te tona 2020 lokola liko bima na Congo te ou akokufa na Congo ninga lobaki bakobete masasi akokufa na Congo ou to ko humilier ye na Congo wana parce que Congo eza mboka bakoko na ete yeso ankolo breaking news